Bilekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te. Matondo mingi bandeko balandi ya Vomu Television, mboto kati ya mabota na bino na bisika nyonso bozwami, bino baye bopesaka biso ntango mpe ngonga ya kolandaka emission na bino mokolo mwa lelo oyo ekoya kokati ya mabota na ntina ya kotangisa bino na ntina ya kolimbolelaka bino manaka na biso na kati ya calendrier africain, bokoko na biso baindo. Totondi bino botondi mpe topesi bino lisusu bambote ya mingi na bisika nyonso ye bozwami. Solo ntango mpe ngonga ekoki oyo wapi tolukaka koyeba lelo tozali mokolo nini na kati ya manaka na biso. Tika tosimba babuku na bikomeli na biso mpona kokoma ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa nkandu mwa 20 na bosukisi bopemi ya mitano sanza ya minei mobu 133 na kati ya manaka na biso baindo, oyo wapi tobalisaka yango na manaka ya bapaya na ntina ya bososoli ya malonga ekoka bongo kozala. Nde mokolo mwa lelo kati na manaka bapaya tozali bongo mardi le 4 janvier 2022 kolandela bongo manaka ya bapaya. Kasi ntango nyonso tokoyaka liboso ya bitando na bino ezalaka na ntina ya kotalisa bino manaka na biso na kati ya calendrier africain. Nde kosengaka na bino bopesaka ntango mpe ngonga mpona koluka bongo lolenge nini ekosunga bino bokoka komaîtriser mpe kokanga malamu malamu manaka na biso na kati ya calendrier africain, bokoko na biso baindo. Totondi bino botondi mpe topesi bino lisusu bambote ya mingi bisika bozwami. Solo tosukaka biso na bino wana te se na kotalisa bino manaka ya mokolo, kasi tokoyaka lisusu okati ya mabota na ntina ya kotalisa bino bamaemaleka tobe bongo ba événement na biso ya mokolo. Nde mokolo mwa lelo kolandela bongo manaka ya bapaya, tosimba mpe toyeba ete le 4 janvier 1959 kino lelo le 4 janvier 2022 ekokisi bongo mibu 63, 63 ans. Uta wana bakoko na biso basopaki bongo makila na bango mpona koluka bonsomi mpe liberté na biso baindo awa na kati ya mboka na biso Congo. Suite ya nini esalamaki bongo? Suite ya refus ya meeting oyo esengamaki na président Kasavubu à l'époque, oyo azalaki bongo na parti politique ya Bako, mpe bongo injustice ya match oyo ebetamaki contre l'AS V.Club mpe Mikado, oyo Vita ezalaki na eteni ya baindo mpe Mikado ezalaki bongo na eteni ya mondele, kasi basilaki bongo kosala bongo injustice. Nde yango esukaki mpenza na korévolter population, bakoka kobengana bongo mondele na kati ya mabele na biso. Baloba ete bakolala awa te, mabele oyo ezali mabele ya bakoko, mabele ya Mfumu Kimbangu. Nyonso wana mpona koluka bonsomi na biso baindo, oyo ekumbaki kino na koluka kobota le 30 juin 1960 ya koluka lipanda ya baindo. Kasi makila ya bakoko na biso esopanaka lelo, totia yango wapi na kati ya mboka na biso to mpe na kati ya mokili na biso ya baindo? Suite ya ingratitude yango ezali kokumba pasi milelo konyokama ntango nyonso na mokili ya baindo. Esengi to reconnaître makila ya le 4 janvier mpo ekumba biso na bonsomi ya solo mpe na liberté na biso na kati ya mokili na biso baindo mpe na mboka na biso eye Congo. Mateya wana tozwi yango na kati ya mateya nyonso ya nzela Mfumu Kusuki ya mozala mpana nango na religion africaine, esika oyo bazali kotangisa mpe koyebisa biso maleka mazali mpe makoya. Yango tolobaka ntango nyonso ete soki tokozwa mateya na esongi ya nzela, totia yango na centre bomoi na biso, boyeba ete kokumba mpenza mbongwana na kati ya bomoi na biso ya mokolo na mokolo. Matondo mingi bandeko bandi ya Vam Television. Solo tokoyaka lisusu na ntina ya kotombela bambotama elamu na bayike baye babotami bongo mokolo mwa lelo. Solo na bino banso bisika bozwami, totombeli na bino na mosika bambotama elamu, bambutukulu ya mbote. Tata mokili akanisela bino na kobakiselaka bino mikolo ebele ebele mpenza na kati ya bomoi na bino, na ntina ete bokokisa mai bosila koye na yango na mokili na bino mpe bokosepela bongo. Tokoka lisusu kotombela bino bambotama elamu na kati ya Vam Television. Boyeba kobenga biso avant 48 heures manaka na bino ekota, tokoyamba yango mpe tokotombela bino bomomesano bambotama elamu lokola tosalaka epai ya bandeko nyonso na mosika. Totombela bino lisusu ba mbotama elamu na bisika nyonso ye bozwami. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo. Bosolo bandeko bande Vam Television, yambo biso na bino tokoka bongo kokabwana, tokozongaka lisusu kuna eteni ya regie epai ya Nkumu Ngala kotala nini balengeli biso lokola video du jour, esika wapi tozwaka ya biso liteya. Tolanda biso na bino, tokutani na nsima na yango. Ya molimo deja bapreparaki V-Club wana, ezalaki test oyo tata Kindombe alobi mpo na kolakisa ete soki ekoyinda bakobunda. Abandi bososoli ke na mokolo yango V-Club batie match na bamindele, bapille nde bamenase mindele, babangi mindele te. Wana ezalaki préparation ya 59. Yango esali sikoyo ke test wana econfirme ke soki bakotia V-Club mokolo yango ya le 4 janvier, role ekosalema malamu. Yango esali bakoti na kati ya badirigeant ya association sportif ya Leyo mpo baprogramme match ya V-Club na Mikado. Mais test déjà emisalamelaki na 57. Nani nayebaki ke mokolo babeteli match ya mindele na V-Club nde ezalaki test ya 4 janvier? Motu te. Nde nayebaki ke ntango bazobimisa bajoueur moko babima na kati ya V-Club, ezalaki koprépare équipe moko ya bayindo mpo na 4 janvier? Motu te ayebaki. Mais bazoprépare déjà population mpo na makambo wana. Yango wana ifo boyebaka maye ezosalema lelo eza même mpo na lobi. Ti ndenge bozomona bakatholike erreur bazosala lelo, ndenge bazomona wana bazoloba o te, tolingi bavérité ya urne, bazotia motu makasi mpo mindele baza nsima na bango. Bayebaka maye bazosala lelo, population lobi ya kos'en prendre na bango. Bango bakana biso, bobanga eloko moko te. Mabele eza ya bakoko. Biso tozalaki, toye lisusu, bakokontinue koboma te. Bobanga te, mabele eza ya Matondo mingi, bandeko balandi ya Vom Télévision, etando ya bonsomi ya bwana mpe ya bolamusi bayindo na pongi. Solo tolobaka na bino ntango nyonso, Vom Télévision, etando ya bolamusi bayindo na pongi, elingi koloba mai nyonso tokotielaka bino ezalaka na ntina ya kopesa bino mateya oyo ekokumbela bino boyebi na kati ya bomoi na bino ya mokolo na mokolo. Bosili kolanda mpe koyoka nini oyo mokitani ya Mfumu Kimbangu basilaki kotalisa mpona koyeba esika tokomi mpe esika oyo wapi tozali kokende. Totondaka botondi ntango nyonso na bino na ntango mpe ngonga oyo bopesaka biso. Tika ete botikalaka ntango nyonso branché na chaîne na bino Vam Télévision mpe na bamanaka nyonso tokolakisaka bino mpona kolamusa lisusu makanisi na bino. Soki bosepelaki na biso, tozongisa matondo na équipe technique mobimba basungaki biso tokomela bino kitoko na bonzenga nyonso liboso ya baetando na bino. Tosungamaki na tata Mbala Mantiadila kuna na nsima ya kamera. Mpona nini te, kuna eteni ya réalisation mpe montage toyaki na Nkumu Ngala na filimiere elongo na bino nyonso, équipe technique ya Vom Télévision. Totondi bino botondi. Kimia ya Mfumu Kimbangu kati ya mabota. Biso na bino tokutani na mokolo malobi. Botikala malamu. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalelango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalelango, yango ya biso. Ebele bayebi te uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te.